motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement. Kofinga eza motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Intelligente se bat pour ses enfants. Je ne peux pas comprendre et accepter une femme qui abandonne ses enfants pour le plaisir personnel. Ce n'est pas correct. Comment toi, femme, tu peux laisser tes enfants, tu ne sais pas où ils vivent, parce que tu es divorcé avec ton mari et c'est ton mari qui les gère? Je te garantis que bientôt on va les attraper sorciers. Bats-toi pour tes enfants. Papa, de là où tu es, bats-toi pour tes enfants. Travaille dur pour tes enfants. Fais des insomnies pour tes enfants. Dors 1 heure par jour pour tes enfants. Et réveille-toi à 2 heures du matin pour tes enfants. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement. Kofinga eza motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Intelligente se bat pour ses enfants. Je ne peux pas comprendre et accepter une femme qui abandonne ses enfants pour le plaisir personnel. Ce n'est pas correct. Comment toi, femme, tu peux laisser tes enfants, tu ne sais pas où ils vivent, parce que tu es divorcé avec ton mari et c'est ton mari qui les gère? Je te garantis que bientôt on va les attraper sorciers. Bats-toi pour tes enfants. Papa, de là où tu es, bats-toi pour tes enfants. Travaille dur pour tes enfants. Fais des insomnies pour tes enfants. Dors 1 heure par jour pour tes enfants. Et réveille-toi à 2 heures du matin pour tes enfants. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement. Kofinga eza motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato. Motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais motivation ya kotindi kozwa korepondaka bato bayinaka yo te. Prouve bango na makambo osalaka, soki esimbi, bafanda nye. Eza na verset mosusu bakotanga ya Bible te, mais comportement no etei bato ya quartier. Intelligente se bat pour ses enfants. Je ne peux pas comprendre et accepter une femme qui abandonne ses enfants pour le plaisir personnel. Ce n'est pas correct. Comment toi, femme, tu peux laisser tes enfants, tu ne sais pas où ils vivent, parce que tu es divorcé avec ton mari et c'est ton mari qui les gère? Je te garantis que bientôt on va les attraper sorciers. Bats-toi pour tes enfants. Papa, de là où